Bonjour bien-aimé, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo aza na bomoi. Eza bongo ngawa bino ndeko na bino Matitango na lisusu na bandako na bino mpona toyeba lisusu na kopartage oyo eza liloba oyo nzambe atie mwa moke na kati na nga vraiment esika ezoyambi yo soki oyoki vraiment liloba oyo tika ete otiango mpenza na misala nzambe akozwa lokumu nayeka juste mpona na encourage motu moko oyo azolanda ngai na miniti oyo koyebisa ye ke tu ne pas n'importe qui donc nayaka na bandako na bino mpona koyebisa bino ke nzambe alingi biso mingi toza baoyo ya ye epuis toza n'importe qui te bien aimé naye mpona nayebiso yeba qui tu es yeba identité na yo na se na moi oza nani outa wapi et quelle est la volonté de l'Éternel dans ta vie et puis omiyeba nde surtout nani oyo ozali parce que bato mingi tozotambola na se na mokili kaka bongo kaka vaguement tozoyeba te banani toza. Or nous sommes créés à l'image de l'Éternel. Toza ko représenter nzambe na se na mokili donc toza ba ambassadeur na ba ambassadrice ya nzambe na se na moi eza lokola un belge aye na Kinshasa donc azosala na ambassade ya Belgique na Kinshasa donc aza ko représenter Belgique mais na Kinshasa donc ye vi na eza ko dépendre na Kinshasa te vi na eza ko dépendre na Belgique donc soki problème ekomi na Kinshasa donc ye donc akozala protégé parce que aza na Kinshasa te donc aza na Belgique mais na kati ya Kinshasa donc biso toza ba oyo toza ko représenter nzambe nde na se na mokili yango na la Bible nous dit Dieu nous a créés par son image. Et ça, bon, dans le livre, il y a Genèse, tout autant ensemble, pour tout y est, nani oyo tozali bien aimé parce que tozala mo ba confusion et belé na mitul. La Bible nous dit ceci dans le livre de Genèse, dans chapitre 1 et puis verset 27. Dieu créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Dieu créa l'homme à son image, il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme à son image. C'est au Matthieu, moi, Mouken à 26, il a dit ceci. Puis Dieu dit, c'est Dieu qui a dit, ce n'est pas qui que ce soit, il a dit, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc toi, comme tu es là, ne connais pas image et nzambe na sena mokili. Tu n'es pas n'importe qui. Dieu t'a créé par donc, comment? Donc, osa créer une image naïe. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es l'image du Dieu très haut. Ah, bêta tout le place aux alliés, le bas que naza image nzambe na sa mokili. Moto afinga ko du kosi, afinga ko nite. Osa l'image de l'Éternel. Tu n'es pas n'importe qui. Asalio na elilingi naïe. La Bible nous dit faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Osa image ya nzambe et puis osa ressemblance ya nzambe na se na mokili. Atinda ote na sa mokili pona diable ya koniata ote. Atinda na sa mokili pona o dominer, pona o régner, pona o konza. Parce que nzambe akonzaka. Nzambe aza n'importe qui te. Donc yo pendenge oza wana na se na moi nzambe atinda po konza pona o régner. Alors le diable n'a pas les droits. Il y a quoi kokota na vie na yo, aya kovanda, aya kosala de n'importe quoi, soki yo moko mutu ofungole les portes te, opesi opportunité te. Ah, diable ndenge aza na bangaka yo. Ayebi koza mutu mokwabo. Ayebi koza n'importe qui te. Oza nzambe na kata mokili. Alors abangaka nzambe do abangaka na yo oyo oza image na ya comment ya nzambe. Alors pour na ya kokota na vie na a détruire yo moko ndefo osani opese permission. Ayaka na parole, ayaka na maloba moko ya do ndenge azoloba na yo yo soki otikeli litoyi na yo pono yoka ye bien aimé. Des places diable yaka koti pa vandi angazambi parce que yo moko do fungole les portes. Mais soki yo fungole les diable portes te bien aimé ça passe pour le diable côté na vie na yo asakaje yo eza passe. Bato ebele bango moko nde bazwa vie na bango bapesa yango ba diable. Bato ebele bango moko nde bazwa bafungola baporte diable bakota pa sakaja na kati ya vie na bango parce que batikelaki diable litoyi na bango. Or soko tikeli litoyi ya kolemba yo si okolemba okoyi na kati ya piège na ya sepeli parce que eloko ye oyo ye aza
aza nango besoin que yo moko otikeli kaka espace soki otikeli kaka espace ya koti bien aimé aosala vite fait parce que ayebi ke ntan na ye na se na moi eza mokuse mpe ayebi ke soki ose réconcilie na nzambe ye oza so na place te donc il faut abeta dadadada pour ke adétruire yo vraiment mais ekotisa motu moko kotikela diable porte ouverte te na vie na yo kotikela diable litoi na yo te ayaka kotente biso na makambo ebele ndenge ayaki epa eve bien aimé quand na livre ya Genèse soki oke na chapitre 3 premier verset il a dit ceci le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin, mais quand au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit, que la femme dit, le serpent dit, la femme dit, le serpent. Donc, ayaka na parole, ayaka ko négocier na yo. Voyez moko azana makoki te ya kokota na vie na yo soki yo opesi ye autorisation te. Ayaka ko négocier. Parce que ayebi ke yo oza mokonzi na ye. Ayebi ke yo oza n'importe qui te. Donc azana droit akota na vie na yo ka boya sakaje jamais. Yo akoya ko négocier na yo mpona asala nini makambo nzambe apekisa ye siko akoya kotalisa ngo neti eza bien. Bible elobi tout m'est permis mais tout n'est pas utile bien aimé. Akoya kotalisa yo abi yayaka ndenge monde yango ezokende boye yo mpenza olingi nango kaka ozala no kaka moto ya babible bien monde eza kitoko omeka na boîte de nuit ezalaka bien ok mpe olota vie ezalaka kuna yo mpe ayaka toujours na maloba moko aflateri to azotalisa baréalité mpe otali bolobi akoza mpe na raison bien aimé diable aza ruseux akokoya nano asalisi yo nano erreur obali nano te obimi na un homme marié ozwi mina ye liso diable akoswa ye déjà asalisi yo déjà erreur akoti lisusu mpona ayebiso lobi yo me ozotala no te ke obota na un homme marié esimba te akotika yo osundolo okeloka osala avortement monse osala avortement lokoza na ya 1 mois eyeba nango te. Donc azotindo na mabe azopuso na mabe mpona adétruire vie na yo. Donc azoya na aza kodialogue na donc azotendi kote na force te azoya na pope te mpona yo soki ofungolika nzai ya koti la yo okoyokela ye oke kosala avortement okufi na kati ya lisomo mpo bomi ozomona kola diable soki okufi te ozwi chance elisali mpe malamu la okoluka osambela otombola maboko likolo nzambe ye lisusu diable yango akoya na yo mpe yo moto mpenza otosala avortement obomaki yango nzambe yango ozoyebe te olingi mpenza oloba mpe nzambe balisanga botisanga yo moto oboma na yo bien aimé otombolaki maboko boye yango mo ekomi kaka okita akotisi culpabilité mpona alongoloka na présence nzambe mpona alongolokaka. C'est ça son rôle. Ayaka toujours pour côté biso na liloba ayaka na arme mosusu te arme ezaka parole et biso mpe notre arme c'est la parole ye wana ayaki kotante yesu moto nzambe yesu diable ayaki soki abangaki yesu te boum akobe plus fort yo ayeba yesu atante alobi il est écrit yesu bazonzele il est aussi écrit bien aimé lia liloba nzambe parce que yango wana nde vi na biso zala moto na mabondeli mpona olonga monguna aza mabe azoluka détruire yo azoluka mpenza alingi so na sambokeli nde toya boye na sambokeli toza na mission oyo nzambe atindela so to akokokisa mai diable alingaka te tokokisa mission wana akoluka sala nyonso mpona aempêche yo oatteindre objectif na yo te oyo nzambe atindela yo na sambokeli c'est ça son rôle. Alors mpona
adétour yango il faut ye là on a ba maloba moko ya gentillesse atalisa yo tout ça ozomona te koto age yango epusani okomi na 35 ans tisikona na bali te tala moninga no na bali yo otikeli kaka yo moko et puis na 35 ans na ozokende kala mingi te ménopause mpe ekoma na mpe kokoma 20 yo bobango lobi oke kozwa mobali oyo okanaki te parce que ozoka maloba wana na presse wana otuni même pas volonté nzambe omikendeleli bien aimé okoma suna ndako libala okomi kolela oke kofungola makolo epa moto oyo aza peut-être na sida oyebaki te parce que ozolobaka ke age epusani nazwa ata mwana nabota ata okende lere azotindi kwana azoprepare lo mpe mobali moko aza da na sida lere yo olobi bolokwa libala ezwa nango te nabota ata na précipitation na oza na sans contrôle oke kokutana mobali moko ye moko diable aboyiselo mpe na motu lere oya bosangani boye ozwi mpe zemango te mais ozwi sida mpo azalaki na besoka adétruire yo parce que yo monde ofungolelaki litoi na yo oyokaki otiki ye mpe ozongisela ata réponse te bien aimé eza liloba contre liloba biso arme na biso toza nango c'est la parole de l'éternel liloba contre liloba oyeli nga boye nga mpe nazongiselo boye oyeli nga boye nga mpe nazongiselo boye nzambe akokima bien aimé tokanga matoi na biso tofungolela monguna matoi na biso te ayebi koloba ayebi koconvaincre mais biso mpe na yesu tokoyebi bien aimé moto akoki kosunga nga na yo eza Saint-Esprit bible elobi le Saint-Esprit c'est notre gage aza garanti na biso na se na mongo ye nde moto azwaka makambo epa tata ayeli biso biso fi na biso eza kodépendre na lola la bible nous dit yesu kristo azolakisa bayekoli comment prier alobi yoka ndenge nini bokoki kosambela notre père qui est au ciel que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite dans les cieux soit faite sur la terre comme dans les cieux esalama na se lokola ndenge esalamaka na likolo donc biso vi na biso eza ya sete vi na biso eza ya lola donc biso vi na biso eza kodépendre na sete eza kodépendre na lola na ainsi dit l'éternel alors biso nde fo tozalaka mingi na écoute ya Saint-Esprit kotuna Saint-Esprit sikoyo na mini coki na batemps oyo eza nini Saint-Esprit toyebi yabi na batemps oyo eza temps moko ya bajeune et prière makasi soit ya adoration soit ya évangélisation soit ya boye Saint-Esprit aza na banouveauté ya lola so tokangami na Saint-Esprit bien aimé tokozala toujours na page na makambo ezoleka na lola biso toza bato te tosinteresa na makambo ezoleka na se te biso ya biso eza lola oyo asi ayo eza ya monguna na bato na ye na omode yo eza na mode tout me permet mais tout n'est pas utile mikolo oyo ekomi soki okolata soki pantalon etiki fesi nyonso to libanda yo lobi eza mode te yo eza mode na yo eza wana te yo yoka Saint-Esprit na temps oyo soki eza mode na biso eza nini foke tosala siko ndenge nini tozalaka na ekota Saint-Esprit akopambola biso tokangama na nzambe bien aimé totikela monguna litoi na biso te tika nzambe apambola yo bien aimé nzambe amona yo nzambe asunga biso afeke tokwea na reza diable te il est tellement malin yango wana yesu azobondela alobi papa natiki bango na se na mokili me baza baoyo ya mokili te je t'en supplie papa protégez-les du malin kotika bango te bakwea na piège ya diable protégez bango tika ete nzambe abomba biso na makila na ye bien aimé enfin ke matoi na biso ekangama na ngongo nyonso to ya diable mais efungwama na ekuta Saint-Esprit lere ozobondela lelo loba Saint-Esprit fungola matoi na ngai nazala mwasi ya koyoka yo mobali ya koyoka yo enfin nakweyisama te na rise ya diable nayebi ke Saint-Esprit la akosunga yo na mawa nzambe akosunga yo tika ete nzambe apambola yo yo oyo yoki loloba oyo soki otyango na misala vraiment naza soki vi na yo kotika lolenge moko te nzambe amona yo nzambe abakisi losusu ebele par le nom de Jésus yo oyo oyoki yango bien aimé s'abonner et puis partage yango ekopambola voisin na yo ekopambola ndeko na yo
na nkombo na Yesu Kristo aza mokonzi mpo mobikisi na biso nde nalobi amen. Merci beaucoup. Nzambe